Ferre Gola le padre. Champion. Aza vraiment Ligue des champions ya solo. Ndenge mopo abengaki Ligue des champions. Abenga Ligue des champions akosa te. Na sepela Wera abenga ye satellite. Voilà. Satellite etalaka mo wapi monde. Voilà. Donc ba Wera bango tout ba na se. Ferre ota bango. Bango tout ba na se. Oh, mais anga te Wera mutu abenga ye satellite. Satellite, ouais, de la fois abenga ye bongo. Eh kasi. Bravo na yolo concept. Okay. Si j'étais Marc Tabu nanga publier émission wana te. Oh, pourquoi? Azalaki humilié na émission wana ya blague te. Ouais. En plus na comprendre que Marc Tabu akomi koluka a se laver. Tika bongo babi. Nazoyebisa yo fallait na niveau ba héritier kita na se. Mais héritier aloba yango te. Héritier aloba na génération na biso. Atanga génération banani ya bango. Na banani atangi banani. Atanga Fally. Po aloba ngo clair. Abina génération na biso bato babeta na palais de congrès na Côte d'Ivoire ezaka nga na Fally. Kasi seka ndio ignorer. Te génération na bango. Oh. Ferre na génération na bango te. Akati te. Pour la première fois, tout le monde a concert. Na début ya concert, avant concert, ba filmer salle sans rideau et puis na suka ya concert bato bazo bima, ba filmer salle sans rideau. Voilà. Nanu esalema te. Voilà. Omoni bato tout babetaka na poto na suka ya concert osomona bafilma salle ezala te. Bafilma te. Rien. Ofilma ngo ndenge nini? Okorepese ke barideau ezalaki okataki tout ça. Pourquoi Marc Tabo ayaki na faire restore? Marc Tabo alali aloti papa na bango akegangela ye na pongi. Oh. Yo ozosakana na moto a remplacer biso na makambo ya musique. Oh. Oh. Oui. Au voir rien n'avait fallu. Abeta ne 2000 places na ye, sila nango. 2000 wapi. Oh. Abeta papa, azwa 4000, abeta 2000. Ah, 4000 wapi. Azwa 4000. Oh. Azwa 4000. Et puis na au voir abeta conseil, abeta ni. Apa boudé. Bon ayemba te. Ah, ayemba ni. Ah. Bon ba okekuna bayoka musique te. Bayoka musique nini? Eloko na sepeli nango na comprendre lelo ke Gilles est aleki Fally. Ah! Tika ba Arabie ba na su pourquoi ba Arabie déjà. Fally. Akenda ko fêter anniversaire na Adidas Arena devant 250 personnes. Azalaki invité. Nani aya? Bato baya te. Oh, nana kota kota. Mutu atiki, obi. Fela so bazoka tika musique likolo Fally yo mona blague. Jos bien abi bato bazalaki ebele. Ah, yo zolanda Jos. Jos aza problème babokoli ye trop, pa mwasi kola neti. Te. Ah, tosolola. Papa Hervé azwaki 7500. Boza na ba image. Boza na ba image. Botiela biso image ya Fally. Fally d'abord akosa biso ke ING ezalaka na 12000. Ta lokuta. Ta garçon na comprendre te, a fur et à mesure azokosa koyini ezomataka. Oh. Oui, non c'est bien ndenge. Ezalaki invité concert. Te concert ane balukaki combien ya ye? Na nde. Alakisi biso niveau na ye. Héritier faut beta basala 800 places, 500 places ta poto. Soki héritier meki to tya tembe. Yeba moto na tembe. Na tie loboko na nga nje. Soki héritier abeti Casino de Paris, asali sold out, akatanga liboko. Oh. Bon akata liboko. Asala ngo te. Casino de Paris. Asala ngo ndenge. Asala sold out te. Oh, abana ngo ndenge nini? Mesdames et messieurs, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu le matin. À la présentation, je reçois pour vous donc mon confrère, mon collègue, donc Ndinga na benga kaye mutu na nga ya kati, l'homme saint, nende to développer, to solo laquelle quel sujet d'actualité, mais on va déjà de passer la parole à l'homme saint. Quant à moi, je dis un grand merci à Sharon Zazo Aza au forum derrière la caméra, pour pas dire un grand merci à Arnaud Matumona en régie finale. Là, je pense directement à ma boss, M. Clovis Fipa, Motema Maman Doris. Un grand merci à Bruno Lubika, l'argent propre, Mbonga Soin. La monnaie on a payé Djongo Naimen, était avantageuse, patron éternel. Un grand merci à Shona Chanel, la parisienne, moi Nzambe. Pourquoi pas dire un grand merci à Sam Koukou, le nécessaire, très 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 nécessaire. Je vous salue, mon vieux. La monnaie on a payé Olivier Lunyanga, grand prêtre Nandenga Mukete. Surtout sur le même langage, na Sharon Zazi, il y a déjà l'homme saint. Waza confrère nanga to développer na ye, to panza nteke na ye, l'homme saint déjà Sharon Zazi benda ye, à qui je dis bonjour. Bonjour, bonjour Dilomata, bonjour na ba abonné na biso nyonso tout. Surtout bato balingaka l'homme saint dans un corps saint moto moko bopeto ayebi ne lisumu te. Voilà. Maboko pembe likambo na moto te na pesi mbote na patron ya chaîne monene oyo Papa Clovis. Ya yango wana bango bazalaka na Londres wana na ba maman Nadine Tshala. Tshala. Wana mère na ngai vraiment wana. Maman bana quoi. Wana kati donc wana pena maman. Donc poche ekawaka te, mama Nadine, on est là. Napesi mbote na JC Mavanga depuis Paris. JC Mavanga depuis Paris, nabosani te. Napesi mbote na Richard Mpongo Aigle depuis Londres. Et puis bana Belgique, merci na ndenge ake ezalaki makasi mpona Jet Set. Donc napesi bango nyonso mbote. Babi Akime Pemba, mobala moyindo na kati ya Belgique. Nabosani te Fabrice Lombolo, Lombolo ya baFabrice, un père doublé. Donc toza wana quoi, donc naza na ngai. Merci beaucoup à l'homme saint na ndenge oye vraiment tosolola. Malade. Ouais, malgré malade. Ya bakinini banini, me nayeka. Voilà, merci pour ma collègue, merci confrère na ndenge oye to développer. Tokota déjà, tosolola déjà, babi actualité oblige. Ferre Gola, Papa Hervé, donc week-end passé, le 7, azalaki wana na ING Arena. Nayebi te, tobana nano na yo, baimpression na yo par rapport ya concert wana, parce que avant le padre ya mata na podium, biso tout tomonaki ndenge bavideo, ndenge bafoto bandenge kocircule, concert esali mpiaka, bato baza te, bozwi configuration ya 7500, bozoki kotondisa te. Nayebi te, tobana nano na baimpression na yo par rapport ya concert ya Ferre Gola na D'abord, mpona baimpression na nga, nabeti maboko. Bravo l'artiste. Vous savez, beaucoup de gens babetaka maboko soki artiste akufi. Très bien. Nde bayebi yo non, tobetele maboko, asali ta na ye, bravo l'artiste et tout ça. Mais ngai nabetele maboko aza vivant, parce que makambo azosala ezomonana. Vous savez, concert ezalaki na réussite moko totale. Ferre asali les quatre biloko oyo esengaka musicien asala. 4 biloko. 4. Asali plein. Ayembi, abini et puis alati. Alati mpe. Voilà. Donc akokisi 4 biloko esengaka bamusicien basala. Donc musicien so oyo obeta concert, critère wana fo ezala. Bacritère wana 4 fo ezala. Il faut osala plein, obeta musique ya solo, obina et puis olata. Ok, tout wana Ferre Gola asali. Tout wana Ferre Gola asali. Donc félicitations d'abord na Ferre Gola, Jésus de nuances. Nga nabengaka ye mopesi kimia. Eh, ye so abeti concert, ozwi kimia na mitema. Très bien. Donc voilà. Là c'est très bien, mère alobi bongo. Tokota déjà mpona yo concert wana, configuration. Non, configuration eza normal. Na oyambanga awa ava concert, nayebisaka oyo eloko moko na biFerre azobeta yango 15 000. Ça veut dire 15 K. Akati te. Pour la première fois tomona concert, na début ya concert, avant concert, bafilme salle sans rideau, et puis na suka ya concert, bato bazobima, bafilme salle sans rideau. Nanu esalema te. Omoi bato tu babetaka na poto, na suka ya concert osomona bafilme salle ezala te. Bafilmaka te. Rien. Ofilme o ndenge nini? Okorepese ke barideau ezalaki okataki, tout ça, parce que ntango bato babimi, salle etikali vide. Soko tokoyeba yo na salle vide, mais omonaka Ferre Gola, bato bazosala baémission na kati ya salle, concert esili. Donc eloko Ferre asali ezolekela même mayele ya bato ebele. Eloko Ferre asali. Ouais papa, ce n'est pas facile na kati ya Belgique. Capitale ya musique na biso ezalaka Paris. Ezalaka Belgique te. Siko Ferre abeti na kati ya Belgique, mboka oyo ekɔta malili. Balobaka kote miziki, Belgique ezalaka nango susu na show te, ekóma malili, elala. Mais Ferre Gola alamusi Belgique. Alamusi yango. Roi belge akanisi guerre ekɔti na mboka na ye, adéclare nini yango eleka o bayebisi ete eza concert ya Ferre. Non, non, esalama te. Voilà, ne esalama te. Non, esalema te. Imaginez concert ya mutu, concert ezobetama, biloko ya kolia na baalimentation na basupermarché esili. Mais ndulu ebetama. Ndulu ebetama. Donc bato baye non seulement koya concert, ça montre que il avait des gens balalaki même libanda. Donc baya mpena le 6, balali libanda, balie na barestaurant, bamisusu balali na kati ya baboîte, na kati ya barestaurant, mpona kozela le 7 juin. Est ce que tobake le 7 juin eleki même jour ya indépendance ya Congo? Oh, ah, l'homme saint. Toza na ayo ofetaka indépendance. Ah, l'homme saint. Ofetaka so indépendance ya Congo, mais soki otali le 7 juin, bato bafeta, babar eteka. Bato batya baécran géant libanda, on dirait match ya Barça na Real. Là c'est vrai. Mpo batala na bango ya concert ya Ferre. Soki otala plein wana nyonso. Imagine eloko elekeli nga oyo nazobeta lisolo, eza masolo ya balabala te. Eza masolo ya bato bazalaki na salle. Je sali Akim Pemba, azalaki wana, et puis Fabrice Lombo bazalaki wana. Soki otelemi na kiti, olongwe, yebaka ozangi kiti. Oh. Oh. Donc ozalaka wana ti Donc salle débordé. Au lieu de 15 k, bakomaki ata ba 16 000. Imagine bato bavandi ti na ba place batiaki babibende, babombaka babibende na se, bato bavandi. Mais ere olobi salle ekomi monene bongo na configuration nde olobi ke ah, 15K. Tellement 15 k, tellement baplace eza te, bato bafinani finani. Mais tomoni na ngambu ya bawarrior, balobi tomoni balexi banani baye, balobi ke te, ngai naokende na yo. Tozobeta lisolo bato babetaka Te, tozola musique. bato Yo mpe betelanga lisolo bato bato babetaka musique te vraiment. Oh. Ah mais oui. Musique te ndeni? Bato baza mpenza bilan néant. Oh, bango balobi bolandi bango nanu. Bango Bango ING ya Fally eleki ya bino na configuration selon Papa, bango. Tosolola. Papa Herve azwaki Tosolola. 7500, Boza na akotika baimage. 5000. Boza na baimage, botiela biso image ya Fally. Fally d'abord akosa biso ke ING ezalaka na 12 000. Ta lokuta ta garçon na comprendre te. À fur et à mesure azokosa koyine, ezomataka. Oh. Oui, non, sepele ndeni moto avandi na télévision, puis azobetela lisolo wana epai ya mundele. Bato bayebi, bakolo salle bayebi salle. Oh non, c'est 12 000. Si c'est vrai, Fally azwaki ING mobimba, comment okoki koyeba configuration ya ING mobimba te? Très bien. Po ING eza 15 000, mais Fally avandi alobi 12 000, c'est que Fally azwa ING mobimba te. Tolandela Fally mpe omona bazwaki ne 7 000, mpo ye aza mokonza katakata. Olandeli, azwi 7000. Mais oui. Bango bayebi, basala sold out, bapesa bango plaque. Sold out, apesa ye plaque ya wapi? Asala sold out ya combien? Po salle eza 15 millions, ozobeta na 12 millions, osali sold out nini te? Niveau lokuta. Ferre abeti yango plus de 16 000 places. Pesa ngai disque oyo Ferre asala featuring na Nino. Oh. Lukela ngai nzembo oyo Ferre ayemba na Gims na badaju, ezala te. Mais moi, j'ai des images oyo mindele balandani molongo, bazokɔta concert ya Ferre, mindele. D'ailleurs Fally bayaka mpona bainvité Ah. wana. So omoni concert ya Fally, mundele aye seka akokaki Gims akozala, Nino akozala, ayokaki Dadju akoya, aye kotala Dadju, aye kotala Fally, ayebi Fally oyemba nini. Oh, oyemba nini? Amo yango wana oyemba, ndele ayosani. Oh. C'est pour vous dire que Ferre lelo, na histoire ya musique lelo, na génération oyo bazokende nango, moto aza pembeni ya Ferre aza te. Aza te lelo? Te, aza te. Otya nani? Aza te. Mais bacomparaka Ferre na Fally. Te, bacomparaka Ferre na Fally mpo moto oyo akoya kocomparer ye na Ferre aza te. Yango babon tobamba ata Fally, ata aza ne mbwa, aza ata pembeni. Soki lelo bacomparaka Ferre na Fally, eza kaka mpo moto akobeta nte na Ferre aza te. Ah, tika bongo babi. Nazoyebisa yo, Fally aza na niveau ya baHéritier kita na se. Ah. Mais Héritier aloba yango te. Héritier aloba na génération na biso. Atanga génération banani ya bango? Na banani atangi? Banani? Atanga Fally mpo aloba yango clair, abi na génération na biso, bato babeta na Palais de Congrès na Côte d'Ivoire ezaka nga na Fally. Kasi seka na ignore. Te, génération na bango. Oh. Ferre aza na génération na bango te. Oh. Oh. Na génération na bango, Ferre aza te. Héritier azo reconnaître ke ye na Fally nde babeta, eza génération na bango. C'est vrai. Fo na génération. Mais lelo, mais lelo so babi na yo, temps fort ya concert ya ING Arena, mpona yo retenir? Entrée. Nini? Entrée ya Ferre Gola. Entrée ya Ferre Gola, habillement. Habillement. C'était tellement symbolique. Habillement. Habillement, Ferre avait compris ke na Adidas Arena nakotaki na nzembo ya Goma. Ya este. Ya este. Lelo na kokota na nzembo te, na kokota na habillement. Les sang qui coule na Est, couleur rouge. Nde ayaki nango. Yango akoti nango. Donc couleur wana bomonaki Ferre akotaki nango ya rouge, ezosymboliser makila ezotanga na Est. Deuxième point, ezosymboliser RDC. Po drapeau ya RDC ezalaka mpe na couleur rouge. Voilà. Drapeau mpe ya Belgique ezalaka na couleur rouge. Oh. Tout wana ya Tout wana na kati. Soki akoti na kiti ya bokonzi. Roi ya royaume Kunga. Bakompare mpe ku kiti wana namoni basali na pasteur mo de la place. Bazwi kiti yango bango moluka na ba prix nango. Ah. Tala niveau ya artiste kiti ya bamba vandeli me bato bakomoka eluka ngo ntina internet baluka na ba prix nango baluka bakiti. Mais tout le monde to continuer to continuer donc Ferre voilà. Entrée na ye c'était tellement symbolique. Voilà. Na entrée ya Ferre il avait déjà bapikaki ba crise ya salle. Entrée na ye kaka. Entrée ya Ferre. Eza na mwana mwasi moko ayoki nzembo ayoki voix. Akoma oluka place Ferre aza azomona te. Ntango minde epeli tan agangi apike crise. Makambo wana tomonaka epa Michael Jackson. Oh. Baimage ezali nazobeta masolo ya balabala te, nabeta masolo réel. Tomona makambo wana repa ya, ya, ya Michael Jackson. Donc tokomi na deuxième Michael Jackson na monde qui est Ferre. Oh. Là c'est très bien. Tala différence ya ba sentiment na concert. Eza na mutu mosusu alingaka na ye mutu na sentiment na concert azoganga nkombo ya mutu. Mais eza na mutu oyo bolingo eleka niveau. Ntango amoni mutu andimi te ke mutu oyo ngai nalingaka makasi yeyo esali émotion. Parce que Ferre akomisa bato na niveau ya émotion. Mutu apike crise. Bapupola mutu. Voilà. Yo oyo oboya concert ya bongo ndeni. Moi boya nga te. Na concert wana oyebi ke mbila yaki. Pourquoi? Oyo nini bitumba eza na kati ya salle. Oke bitumba te bato batikaki libanda voix ya Ferre ezo torturer bango bazo baka fo akota. Oh bitumba bato baza libanda ezali libanda bato bazowela porte. Tala bato balobaka ke non tobukaka kaka basale na biso ya Kinshasa. Ferre abuki ye njarina. Oh mais producteur azo déclarer faut bafuta bambongo moko wana clôture wana babibende tu batiaki wana bato balongoli yango porte ya liboso ya mwa bibende bato babuki yango kowelela eleki trop eleki. Voilà, mais est-ce que surtout tozongi na prestation artiste tomoni bainvité ya prestation na ye na Roi Soleil, prestation na ye na JDT Mulopwe na yebi te po to bana pa JDT. Eloko na sepeli nango na comprendre lelo ke JDT aleki Fally. Ah, tika barabie babebana su pourquoi barabie déjà Fally akenda kofeta anniversaire na Adidas Arena devant 250 personnes. Azalaki invité. Nani aya? Bato baya te. Oh, nani akota kota? Moto atiki, obi. Fela so bazoka atika musique likolo ya Fally, yo mona oblage. Jos bien abi bato bazalaki ebele. Ah, yo ozolanda Jos. Jos aza problème, babokoli ye trop, pa mwasi kolanda te. Te. L'homme saint. Tala omoni moto babokolaka trop, ayeba makambo te. Te. Bato bayaki azalaki kuna. Jos babokola ye trop, wa motu na ngai, kolanda te. Omoni Jos, wa motu na ngai. Napesi mama lolo milolo mambote ebele vraiment. Nzambe asungu ndenge Jos asundoli yo na bana. Azonga. Tika bongo ko. Donc vérité eza ke JDT aleki Fally. Na nini? Fally a fêté anniversaire devant 260 personnes. JDT a fêté anniversaire devant plus de 15 000 personnes. Oh. So entre JDT na Fally na leki. Oh. Non, comme JDT ozoluka Fally olukela Fally ni oleki Fally na makambo. Na ndeni? Mais yango wana emonani. Esengo JDT aza nango na vie na ye na carrière na ye. Na azwa eloko ya bongo te. JDT Mulopwe. Yebisanga depuis alongwa maison mère. Hein? Même ntango bazalaki na maison mère, tolongola ba conseil populaire à Kinshasa na Poto, babeta liboso ya 15 000 personnes. Baza na kati ya maison mère bango tout. Tosolola. Babeta ya Bercy. Eza vérité. Bo Bo Bercy ezalaki 15 000. Bercy nde lelo nde ekomi 20 000. À cette époque là, on beta Bercy ezalaki 15 000 te. Ya lobi mais bakota mwa Te nga nazoloba no par rapport à kobeta devant 15 000 personnes na Poto. Donc, C'est JDT pour la première fois JDT amona 15. Yango omoni ntango akoti. Aleki na nake liboso. Ntango atali bato, JDT ntango apike crise. Ah. Tala humeur na ye, oh, eza vérité. Tala humeur na ye. Oh, tala humeur ya JDT. Ntango atali bato, ye atimela nga bien bosimba ye. Donc andimi te bato bakozala bongo. Andimi te. Azongi nsima. Aye koyamba le padre ayebisi ye oza ndoki. Oh. Omemi wera na Poto na beta devant 15 000 personnes te. Même de la forêt. Na beta te. Abeta na salle nini? Palais des sports, sala munene ya suka ya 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 Ferre ya Wera na poto eza palais des sports. Ezali 15 000 te. Ok. Oh lelo ekomi Dôme de Paris. Dôme de Paris. Voilà. Sikoyo Gilles te so otali ye même na début na koyemba on dirait azalaki na mwa force moke populaire public elekaki ebele. Ok. Gilles azalaki na mwa azalaki na mwa force par rapport à prestation ebandeli. Oui, anokoka te. Otaka faire malade. Yo oza na bonne santé, mais moto aza malade ayoyemba koleko. Malade mpe ya Ferre wana est-ce que ezalaki vrai wana so babiki babeti ye bon babeti ye Non, problème eza que bamenace Ferre spirituellement, physiquement. Wana na akomenase bongo. Tozosolola. Ya monde ya musique. Yo moni monde ya musique. Monde ya musique eza tata na mama te. Voilà. Monde ya musique eza monde ya musique. Très bien. Batake na ba visa. Baye ko comprendre que nde totaki na ba visa boye aobetaka concert. Très bien. Bazongi. Totaki esu na nini? Baluki baluki bamoni te. Babe azwa maladi kaka. Banyetie mbaso mongongo. Oh. Oh. Tika bongo ko? Mbaso mongongo. Po les seules places oyo kobundisela Ferre ezalaka kingodingodi. Donc soki obundisi kaka kingodingodi ya Ferre se kobundisi Ferre. Ok. Mais keba soki Ferre atelemi ayemba te na kati ya jet set, okozwa Ferrari abimi alongoli, okozwa Igor Lubasa abimi alongoli, donc bazali. Mais Nzambe loko azalaka juste. Ok. Ayebisi bango natindeli bino mwana nga likinda. Ferre aza Jean 3:16. Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son fils unique. Car Dieu a tant aimé la musique, il a donné son fils unique qui est Ferre Gola. Ah, okota Nzambe na mama musique. Eza réalité. Omoni na musique. Na musique lelo mwana moko Nzambe atinda na mokili po asauver musique Afrique. Eza Ferre. Soko ndimeli Ferre te enfer. Yo oyebi teke na mokili ozotambola na biloko mibale mibale. Toza na Nzambe toza na Satan. Mais te Nzambe tokotisa na mama. Nazoloba no vérité. Satan eza clair. C'est Fally. Otanga Bible te. Papa ya lokuta, le père de mensonge ezalaka nani? Fally. Zwa sikoyo vie ya Fally mobimba vivant na nini? Lokuta. Aza représentant valable ya diable na musique. Sikoyo Ferre aza représentant valable ya Nzambe na musique. Amemela biso vérité na musique. Là c'est très bien, tozo tozo continuer tozo sur la toujours mon botali concert Ferre Gola na soleil. Combat cage. Combat cage, namona des soleil Vraiment le 13 novembre. Abadi to bomana déjà. Je demande na batu nyonso tous les 13 novembre to banda kosomba ba billet. Ya ya soleil. Soleil voilà. Le 13 novembre tous les Gaulois to dans la concert ya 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 soleil wana to tient maboko. Très bien. Soleil abi to bomana kaka. Abi mo Ayebaki ke koyemba na Ferre eza liwa. Abi to bomana kaka. Ayebaki. Ferre azoseka na ye. Ferre azoseka. Abi soleil oza collègue na ngai. Mais côté musique oza bébé. Babomana kaka. Ete na obomo kaka. Babomana. Mais niveau soleil ayebi. Ayaki hein. Soleil ayaki. Pour moi déjà avant bando yemba déjà les padres bando seka déjà. Ayebaki ke nde soleil abimi boye ayebi tumba tala. Tala soleil charisme. Koffi Olomide kaka. Voilà. Namoni même Koffi Olomide a félicité yango. A félicité bango. Bango voilà. C'est comme ça la musique. Tout ça la polémique moko ezala loyale. Voilà. Totika polémique ya ko coopérer na ba vœux na bino pa basalaka na Assemblée nationale. Babanda ko casser bato bazwa ba billet ba visa te. Voilà. Po toyoki deya beko. Petit wana coopérer na vœux na Assemblée nationale po ba combattre faire azwa ba visa te. OK. Tosi to combattre to comprendre bango. Voilà. Mais sikoyo r na ndenge tozokendele makambo yango r omoni ke na nga mosusu balobi ke concert ya Ferre Gola ebimi eza propre te, eza salité, voilà. Donc bazwi bato tout bafini bango kuna, finanez-vous. Je conjugue le verbe finaner au temps présent. Je finane, tu finanes, il finane. Nous finanons. Bato tout bake ko finana kuna po podium ezwa te espace. OK. Yango moni bakondisi podium. Voilà. Donc Ferre ayaki te mpo aprésente podium. Ferre ayaki mpo baamoureux ya bonne musique bayoka la bonne musique. Très bien. Tala ayemba amour illusoire. Mama moko azolela apangusi mai ya miso esimba te, alongoli basile. Ntango moto azali na poto mpo moto atya basile, eza dépense. Voilà. Siko dépense ya bongo, mais kolela Ferre moto alongoli basile. Très bien. Nde esalama te. Ferre Gola le padre. Champion. Aza vraiment Ligue des champions ya solo. Ndenge mopo abengaki Ligue des Abenga ye champions. Ligue des champions, akosa te. Na sepela Wera abenga ye satellite. Voilà. Satellite etalaka mo wapi monde. Voilà. Donc bawera bango tu baa na se. Ferre aotala bango. Bango to bana se. Oh, mais ezanga te, Wera moto abenga ye satellite. Satellite wa de la forêt abenga ye bongo. Eh, kasi satellite ezala likolo. Bona ye mona kati. Oh, bongo sikoyo satellite ekipaka moto akotala. Satellite ekipaka moto akomona. L'homme saint. Oh. Voilà. Tala ku satellite, omoni batoilette biso, bamakala, babubu, baselembau oyo ezalaka na batole te. Oyoke mindele bamonaka biso. Ba satellite. Si bakiti kaka satellite, baomona ndenge olafe. Mais sikoyo bapropos ya tomoni wana mpe Piken Piken, Mark Tabu na Yolo Concept, nayebi te, baimpressionnant. Bravo na Yolo Concept. Ok. Si j'étais Mark Tabu, nanga publie émission wana te. Oh, pourquoi? Azalaki humilie na émission wana ya blague te. Ouais, en plus na comprendre que Mark Tabu akomi koluka ase laver. Oyebi ke Mark Tabu ayaki Belgique, ayaki kovisite Ferre Store. Mark Tabu? Mark Tabu. Oh. Mais oui. Bato bamonaki. Avant Ferre aya, asali kuta émission moko na nani, ndeko na biso ya journaliste, nani, nani, Gauthier Sey. Ok, Gauthier. Na Ferre Store. Voilà. Pourquoi Mark Tabu ayaki na Ferre Store? Mark Tabu alali, aloti papa na bango akegangela ye na pongi. Oh. Yo ozosakana na moto aremplace biso na makambo ya musique. Oh. Oh. Donc Mark Tabu alalaka lisu pongi te. Soki alali, amoni papa bango. So alali. Soki alali, amoni papa bango asutuki. Soki alali, amoni papa bango asutuki. Kofinga Ferre eza lokola ozocrache na mémoire ya papa na yo. Oh. Ouais, po makambo Ferre azosala, makambo batabulai basala. Yo ntango ozofinga Ferre, ça veut dire oyebisa biso ke Tabu Ley asala rien na mboko. Très bien. Ok, baTabu Ley babeta na bapiken piken na balwambo. Voilà. Lwambo azobeta koto, Tabu Ley azobeta koto, piken piken. Siko yo ingo ignore baeffort tout papa no asala mpo banda kofinga Ferre. Alotaka ye. Yolo Concept ayebisi ye clair. Ok. Yo leka oloba na biso ke Ferre ateka 2600 billets. Oye mpe Yolo Concept, nga mpe na ndima Abi te. Nga mpe na ndima te. Voilà. Mpo nazalaki sikoyo na place ya kokende kovérifier te. Donc soki Yolo Concept azalaki na place ya kokende kovérifier, mais Mark Tabu bamema banga na poto. Oh. Ferre ateka 26 000 billets na espace ya 4 jours. 26 000 billets? 26 000 billets. To bafongoli billetterie après 4 jours, 26 000. Bafongolaka billet premier jour na 15 k, 15 k épuisé. Baye babakisi 11 k, 11 k épuisé. Bana baMark Tabu basutuki e jo akobeta yango 2 jours, babloqué. Oh. Soki batikaka Ferre, Voilà. alingaka beta yango 2 jours. Là, je vous rassure, epe esili te. 2026, double Paris La Défense, arrêt de soya. Ferre Gola. Mark Tabu atikali akomi kizengi. Akomi kizengi? Oui. Na ndenge? Lelo nango momona Mark Tabu mayele moko na Dadi Mola na Alexi Wechi bakokani na bango. Ah, Alexis Wechi alobi concert eza salité, eza propre te. Totanga Fally mpenza azaka totanga professionnel. bato tosolola na Alexi Wechi, motu kuna politique akoka kosala te émission moko te. Na politique akoka te? Asala te émission moko ya politique. Azali na politique, apaya na musique. Bopesanga émission moko ya Alexi Wechi aloba bien boye na TV. Voilà. Sikoyo moto abotola nde. En plus bopesanga émission ya Alexi Wechi azosala analyse sur musique ya Fally. Ezalaka te. Mais mpo na yo, tomoni à part le padre, ezalaki Mark Tabu, mawa. Mark Tabu. Mawa. Eloko ezosanga ye, alobaka kaka bagaulois. Ferre, bolimbisanga. Po biso soki osengi Ferre pardon, osengi ba Gaulois te, okoya kaka pembeni na Ferre te. Mombele ye wana. David Mombele alobi eloko moko, alobi namonaki ya publier, alobi ke non bato oyo tout bakendaki na bango Bruxelles te, bazalaki epa Robinho kobina koyemba ezalaki à la hauteur, donc rien à voir na ko envier makambo. Nayebi te soki boza na video moko ya Marc Tabu azo ganga boye. Na nango na téléphone nanga si je me trompe pas. Okanga. Marc Tabu. Hein? Avant Robinho akota. Azobelela po Robinho akota. Azobina. Bato baotali lokwa kizengi. Bato bakomprendre te moto akobandi kiboma to ndeni. Oh. Salle vide. Ah, bon, basala sold out. Bato oyo omoni ndambo papa ye moko Marc Tabu na émission alobi bien ke basalaki 3 quarts. Yo oyebisa nga basalaki sold out. Ye tomoni bapesi ye. Wana cope ya mwana wa moki akonda oyo héritier. Wana kati ya nini? Tika bongo. Mais eza cope na ye. Ye azalaki invité. Nini? Ye azalaki invité concert. Te concert wana ebalukaki combien ya ye? Na nde? Alakisi biso niveau na ye. Héritier faut beta basala 800 places, 500 places na poto. Soki héritier ameki totya tembe. Yeba moto na tembe. Natie loboko na nga nje. Soki héritier abeti Casino de Paris, asali sold out, akatanga liboko. Oh. Bon, akata liboko. Asala ngo te. Casino de Paris. Asala ngo ndenge. Asala sold out te. Oh, abana ngo ndenge nini? Héritier azalaka na bato balandaki na nsima ntambo wana bazalaka 350. Yango mona asomba 300 billets na concert ya nani? Esili. Na concert ya Robinho. Ya Robinho. Moi bato omoni bakoti na concert ya Robinho eza bato héritier asombaki ba billets kabela bango na Gare du Nord. Ah, Robinho ye moko ateki. Nani yango akosomba billet ya Robinho po ayoka nzembo nini? Imi et puis po comprendre que Robinho azalaki na concert te, concert ezalaki ya héritier. Ba danseuse ya héritier. Eyaki na ba visite. Ba chanteur ya héritier. Voilà. Ba nzembo bayembi ya héritier. Moto aye kolide ba nzembo héritier. Ba fanatique bakoti héritier. Siko Robinho abeti concert nini? Oh. Ah, boya abeti concert te. Akima faute. Ye mo héritier azwa yango papa n'est pas là. Oh. Pour te soutenir. Ye mo azwa bongo. Ye mo azwa yango. So akeyebisa sikoyo Robinho, yaya est là, je vais te soutenir. Voilà. Merci beaucoup. De continuer na yo l'homme c'est est-ce que par rapport à maman na évité après Yenja Arena, est-ce que papa Hervé mouvement kozonga bala moko to baza na bandenge parce que code cette spécialiste na évité est-ce que ba Non, après Yenja Arena, makambo eza mo ebele parce que faut tokota Londres, voilà, Italie, Allemagne, oh. et puis Canada. Kaka eza mwa molai. Kaka neo kaka. Ouais, année oyo toza na Londres, toza na Londres, on dirait na Allemagne, na Canada, année oyo. Début année prochaine, toza na Allemagne, na Italie. Oyo eza déjà ba calendrier eza calé. Na Londres wana Ovo. Ovo Arena, to palola ngo. Dada gout, wana gout elo te. Eza 11 000, hein, si. Eza soki 11 000 places comme ça. 12 000. Ah wana dada, wana elo te. Wana nazo banga nde bato baya kokufa. Obanga doya kufa. Nazo banga. Oh, doser yoko ça papa Hervé a dosé pour bato bako. Te bato, il faut doser. Donc moi je vais demander na bakolo ba salle, bozala vraiment vigilant, soki salle etondi bokata. Boteka lisu te. Balanda l'art te. Te balanda mbongo te. Po salle wana niveau faire obetela yango. Mais na Ovo wana pe fallait abetaka avant. Obi? Ovo Arena na pe fallait abetaka. Abetaka na 2000 places na ye, sila nango. 2000 wapi? Abeta papa, azwa 4000, abeta 2000. Ah, 4000 wapi? Azwa 4000. Oh. Azwa 4000. Et puis na Ovo ngo abeta concert, abeta ni. Apa Boudé. Bon ayemba te. Ayemba ni. Ah. Bon ba ke kuna bayoka musique te. Bayoka musique nini? Tozanga na yo awa. Nzembo nini fallait ayemba na Ovo Arena à part Boudé. Première fois namona moto atie autotune na luketo. Olobi? Mpe bongo ah. Yango wana toyebi kaka autotune batia yango mpona voix ebongisa voix. Ye soki akoma otya autotune na luketo ebongisa danse. Oh. Eh. Ah l'homme saint. Botika Ferre aya kolongola ba erreur ya mwana maternelle. Kaka olobi bongo ba erreur. Tokota sikoyo ING Arena ya Fally na ya Ferre mpona so ayopesa différence. Te boko comparer yango te non. Ba comparer te. Totika no ba aventure tosolola sikoyo tangi ba professionnel. Tosolola ko. Tozosolola papa. Mpo tocompare yango bien, bayela nga image ya ING ya Arena ya Fally, image réelle, eza image ya batelefone te, ya 30 minutes. Ngai nayeli bango ING ya Ferre, totie wana mpo ya Ferre ezalaki direct, oyo enregistre mbala moko, ozwi concert nokie nango. Parce que ya Fally eza tocompare yango nde. Voilà. Ovo Arena ya Fally eza Ya te. Ezalaka te. Wana aza moto akosa leka, moto azolanda lokolo ya Fally eza Héritier. Na nini? Oza na poids ya basale te, mozobeta basale mpo olakisaki yo obetaki. Aa na poids te. Banda Héritier abandi kobeta, sangisa bato nyonso Héritier abeti, Dome de Paris no etondi te. Dome no etondi te. Oh. Bona dome bato baya. Donc ti lelo Héritier na abeti Dome de Paris te, ke abeta yango sold out nanu te na baconcert to abeti na poto. Ah, eza réalité. Bo la scène bato baya, omona te bato baya. La scène bato bayela kotala Wera, baya kotala ye te. Ouais, bato baya kotala de la Forêt, baya kotala ye. Aza impoli ya Héritier wana. Tika bongo. Aza vraiment impoli. Wana leader. Mwana lokola Héritier oyo oyo, mwana Obenga lokola mwana te, aza aza mwana bo aza camarade na nga. Oza na nzoto mike to nini? Mwana lokola ye avanda na plateau, alobaka ngambi nazongisi Wera na poto, il est malade. Aloba ye bongo. Mais oui, tala ke plume ya kolobaka napesa JB mpe na nini, napesa ye concert moko abeta, nga napesa ye pasi pasi nini ya malonga Héritier akopesa JB Mpiana souverain? Wana olingaka babeba na bavie na ye. Eza réalité, eza bapropos ya lobi, olandi yango te après concert ya Robino. Voilà. Abi asungaka, ye asunga JB, ye akosunga JB. Ye akosunga Wera. Apparition ne ya liboso na poto na Zénith, abima lokola danser na ye na Fally ndenge moko. Oh. Oh, yo mona yango te, Héritier ayemba nini? Boyelanga vocal Héritier asala na concert wana Zénith. Abima danser, abimisi ye, babinisi ye, azongi, c'est fini. Lelo ya olobaki ngam te nazongisi Wera na poto. Wana ndenge alobi bongo, namoni ondire ekotya mpe, soki alobi etya mpe mwa mbri na bana maison mère te. Héritier azomisilisa carrière ye moko. Na ndeni? Mais aza na fanatique te. Bafanatique bazalaka wapi? Yo mo obengi bango baspiritas, bato baza esprit, omona bango ndeni? So ozwi bavillageois baalaka, songo omonake bavillageois bazalaka ebele. Tala stade de Martyr ya Ferre, ntango Fabregas agangi bavillageois baza wa totombola maboko, bavillageois batombola maboko. Donc bavillageois baalaka. Bo baspiritas bazalaka te. Ah. Ye moko na azala fanatique ya Ferre. Ye moko. Ye moko Héritier aza Gaulois, olanda ye te, aloba mpona yekola na yekola mpona kotala Ferre. Donc aza fanatique ya Ferre. Héritier. Héritier fanatique ya Ferre, Gaulois monene, Fally Gaulois. Ah, tika bongo. Olanda te, Fally ye moko aloba. Aloba nini? Habitant tozalaki na Quartier Latin, mwana mai na ngai, mwana mai na ngai Ferre Gola ayaki mpena bataring Ligue des Champions, ayaki mpena kobakisa mpena un plus. Cela veut dire oyo bango bazalaki nango eyale mokie, faki Ferre aya mpo abakisa. Fally ye moko andima mpo Fally ayemba liputa, bokata mo nzembo yango bien. Aloba. Faki avanda na Ferre, Ferre alakise ndenge bayemba. Ah, vérité nakoti nini, omona yango te. Nzembo na ye. Omona yango te, ye azobeta guitare, Ferre azoyemba. Oh. Bongo liputa. Avanda na Ferre, Ferre nde moto alakisa ye technique ya koyemba. Ferre. Oh. Ntango kaka Ferre alakisa ye technique ya koyemba, azwi courage ya kolongwa. Abanda kokoka kolongwa nini, Quartier na tete, mpo ayeba koyemba te. Na molo wana eza vrai. C'est à vérifier. Ah, bakoya kotire kuna. Na akotire nga kuna? Alexis moto afutela ndaka 60 $, aotire nga na nini? Asali nini? Ye kutu alobaka bacommunicateur affaire na bapale te. Ah, nini? Alobaki yango jumo, alobaki. Totambolaka boye. Aye bacommunicateur affaire bwaka na bapale. Mone totambola. Et puis nga bandako na bango bafutelaka ya mike wana ba 60 wana kovanda te. Nga naza mwana mama Nadine Nshala. Mère de mère, mama Nadine Nshala, topesi ba mbote. Poche ekawukaka te, biso tolamukaka. Voilà. Eh. Donc voilà, ce qui est vrai est réel, le concert à Ferré, c'est. Moi j'ai dit, non, Toloba, il a 10 sur 10, mais moi je peux dire, c'est 10 sur 10. Très bien. Parce qu'on a la place à échouer, on a la place à rater. Mais net na par rapport ya playlist, est-ce que banzembo mosusu eloko moko lisusu na sepeli na yango Déplique Pomba. Woo! Na première partie. Woo! Première partie de Naolela sikoyo ayemba nzembo ya King Kester na gangi. Tala nga na pana otango sikoyo na écran na nga. Naotala yango ayemba sikoyo nzembo ya King Kester. Nauti na douche. Nazobima nazo ndeye Kester moto aoyemba. Oh, Kester akoti ye jarena nalongola rido. Tiabo déplique. Eh, on déplique. Okasi pe kinga la mutu. A corriger Rite maman na nzembo Rite yembaka salite wana ya Kester. Ah. Lelo héritier aza leke pas déplique. Te ah, tika bongo ko. Déplique abeti devant 15 000 personnes héritier abeta wapi? Oh. Akasi. Ah, tia pe ING. Ah. Nani? Azela kutu Fabregas azo corriger d'homme de Paris. Oh, Fabregas. Je vous rassure, les 16 oyo, les 16 juillet, si je ne me trompe pas, album ezobima. Donc, voilà. Ndenge album ebima, baobwaka maman date ya Dôme de Paris. Tokopalola yango, tokotokisa Dôme de Paris na briquet. Briquet ezopela. Keba mpe na misika fo komona invité spécial boye. Le padre. Eh! Ah, yoka yo gloire nango. Yango naosenga na ba villageois soki date ebimi towela billet. Voilà. Po biso moto nyonso azalaka bien na papa Hervé tokosala elo promotion mpianga mbongo ou pas. Très bien. Po papa Hervé aza lokola IDPS akabolaka mbongo te ndeti bango oke na na awa na, na Kasavubu awa na na nini prince oyo nini place basala terrasse na bango bakabolaka mbongo kuna so ofingi oleki kuna bape yo mbongo ofingi oleki kuna bapesi yo mbongo. Eh, sikoyo papa Hervé mama ezalaka te. Voilà. Merci. Ngai nazwa appel à papa Hervé une fois. Le padre. Le padre. Po bato mosusu bakata nde tolekaka boye Ferre atindaka biso toleka te. Okay. Nazwa appel na ye mbala moko. Na yamba Liverpool abimisa ba akracha ba biloko moko boye na TV etia sikoyo makelele nde nazwa appel na ye bisanga bi contrôlaka bato soki bazoleka na émission no. C'est tout. Donc soki nazwa appel seka misu DG Polo ah eloko wana olobi koloba yango lisusu te bongisa. Voilà. Donc olobi eloko moko ya mwa bien te babengi yo mpo bacorrige kolobaka yango lisusu te. Tala orchestre yango wana. Voilà. Jamais na jet set batinda mutu kende kofinga ou bien loba bêtise non te. Mais Rita kabolaka mbongo na kauka awa mpona bato bakende kofingela bato. Atinda. Oh. Héritier atindela bato ngai nakoma kotambola ya kobatama. Oh. Voilà, là c'est très bien. Asala yango te. Ferre asala yango te. Ferre kutu soki oleki odémarre makasi omoi babengi yo biloko mosusu olobaki yango te koloba yango lisusu te tika yo moko obangi odose. Voilà, là c'est très bien l'homme saint tozochite déjà malembe malembe nayebi te mpona yo Marita bato asengi pardon procès no ezali il faut samba olakisa biso bapreuve ya 2600 billets botika te Marc Tabu te tozongisi yango à partir ya ING Arena. Oh. Eh. Ezongi. Marc Tabu fayela biso barelevé ya bato basomba 2600 billets suka wana soki ayeli biso yango nde totiki Marc Tabu ato bandi kosenga pardon ya ndenge akobatama te olimbi biso te elobi ata Fabregas ato tielonga mawa okolia te. Voilà. Ato tielonga mawa okolia te. Très bien. Voilà. Nayebi te bato baretenir nini na passage na yo lelo. Non, bato baretenir que on est là. Toza na mwa mobimba ya kosala analyse sur concert wana mpo na décortiquer yango nanu te. Voilà. Na simbisimbi kaka. Ntango tokoya tokoya sikoyo mpo todécortiquer concert wana. Très bien. Topanza sikoyo yango. Napesa bato sikoyo bavaleur ya concert wana. Voilà. Nalakisa bato ndenge Ferre Gola abwaki na concert wana koleka Bill Clinton. Abwaki babi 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 animation eza faible. Bakali alobi animation eza faible, ezalaki à la hauteur te. Bakali ndako otangi te mpo asengi ne pardon, toyokeli ye mawa. Asengi ne pardon. Asengi ne pardon, c'est laissez tomber, laissez tomber. Po bakala azoluka nde problème na ve quadra. Oh. Aluka problème na ve quadra. Ah, nasengi nde ya pardon. Moi tokipe makambo nde ya te. Voilà. Donc ce qui est vrai réel, Ferré, aza animateur, chanteur, artiste complet, musicien tolobaka bongo. Po abetaka guitare, abetaka solo, abetaka accompagnement, abetaka drum. Animation mankai mwa moke te na ING animation. Non, mais nani azalaki ye moko, Blaise créateur, azalaki ye moko, faki kosoutenir ye. Voilà. Yango papa Hervé asoutenaki ye. Très bien. Et puis voilà, yango moni ye mo boye, même Lubasa amekaki kobwaka po eleke, c'est voilà. Très bien. Merci beaucoup. On a évité ba ba mbote ou soit un mot de Non, na bato tu balandi ngai, na bato tu baza awa wa, napesi bango nyonso bambote. To s'abonner, to partager, to aimer et kozala bien. Oyo aza na besoin na ngai, si boke mpe même na YouTube, okuta L'Homme Saint Officiel TV, je suis là. Bo s'abonner et puis voilà. Voilà. Merci beaucoup. Ça n'est fini. On est là qui confrère nanga, mon ami et collègue, l'homme saint. Numéro 1 NTTV officiel. Numéro 1. Ya maman Nadine. Maman Nadine Ntsala. Parce que numéro 1 nango na Kinshasa. Représentant de moi bengaka. Allez, bye bye. Voilà, merci beaucoup. Un grand merci aussi à Sharon Zazor qui est au forum derrière la caméra. Un grand merci à Arnaud Matumona à la régie finale. Je pense directement à mon boss, M. Clovis Fipa. Monté Maman de Russe, un grand merci. À Bruno Lubika, l'argent propre Mbonga Soin, Djongo Naimen, était avantageuse pour toi éternel. Olivier Lunyanga, grand pote na Nenga Mukete, le PDG Gucci, Lutonadio, Soko Ngoso Bakar, il y a solo, il y a bien, il y a propre. La primo abordable, il faut contacter PDG Gucci, Lutonadio, na moni on appelle la Musika, Carole Chaminga, le jeune du barreau, Jackson Maele Maele Belé, Yangwana, donc Junior Tite depuis Durban, Junior Mundele le cordon, bah, tout tout le matin. Vos likes, vos partages, vos commentaires, et comme ça, la biso, un énorme plaisir, et puis on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow!